Moura, au Salélie, j'ai l'émission pour défendre, pour côté là, Myriam Okonjouet, Zela na bongama. Zela na bongama. Mbote ba papa, ba mama, bandeko. Mbote ba rando, na barandonette. Mbote batoyo balingaka rando naba oyo balingaka rando te mbote ba jeune garçon naba jeune fille mbote banamike naba bébé mbote ba sainte Anouarite sainte Thérèse sainte Ingrid Kabongo Moura Oye o défendre Myriam Okonji, oye o lobi. Jaeli Cho, akomo lo baboy na Myriam Okonji, azali mwana musala ya Karin, bango nyonso bana misala ya Karin. Olobi lisusu, bazozo, bazanga, basije, kaka bakomba batu. Kote kuna olobi bien, moloberinde, Bino de bazozo. Kobosa nagate bazozo. Ezali bino. Ezali kombo ba kreya une équipe nationale pona bino. Na ba o bazala ki liboso. Na o bakoya na ba 2035 bazozo. Alors Moura wana oyembi nzembo wana. Po yembiango. Oyembiango bien. Ndenge kaka okumisaki la baronne. Oyemba ki nzembo pona la baronne wana eloka liboso na sepela ki na yo. 2022 oyo, bizu na pesa kiyo na wana. Siko ya mi bale, olobi ba zozo, ba zanga makambu, ba zwaka kaka, ba salaka ba sije na ba komba batu. Kolo baka nukutu ba komba batu te, lo baka kaka, bon, cha pliriel, komba batu, pwe tchikalaka karini te, Ekota na mama ya Karin, na famille ya Karin, na batu ya Karin, ya mwana chango na pliriye. Me bino bazozo, nde mutu, na kende kutu musikate, yomoko Moura, emisyono ya liboso, osala na mida. Utanga ikomba nani? Karin. Emisyono ya mibale ya Karin. Tine emisyono ya suka, pa ya mida na JDG, pobo zalu pemba. Po mida, sene matalisusu, yopo yebana. Komo nini, Karin? Plasi wana ozwi 10/10. Ba zozo, bozanga, ba sije. Kaka kosale la kombo ya batu. Kombo ya Karin Mokonzi. Example angu wana, ozalaki na matierite, oye kosala emisyon. Osali pourquoi? Po na ekipe nasyonal. Ato lobeli jael. Molobelie pona Karin, olobelie pona équipe nationale, olobelie tout simplement batu oya Karin. Mais bon, oyo makambuya yona Jael pour le moment, continue lisus. Na ebina nou, eloko na olobate, to eloko na osala. Mais, modeli po keina randango okeno biente. Kende penza popula makasi, ponga pena zana posa, jeli pa popula. Awe, nazana posa, jeli pa popula. A popula bino biensir. Soka popoli bino, ndenge asali na Myriam Mokonzi, me wana asali logo mokote. Rien di tu, achata bite, li kamba lobi, ebimi nango nil. Yonde oposali ebimi zero. Mais bon, bokeka ka zero a zero. Nga eloko penza na yeli yo, ezate po olobeli jael. Atana lobaki na yo, zelana na bongama. Mezalaki na zelana bongama. Po na eloko abiyo lobi, ba zozo, ba zanga ba shije, kaka ba kombo ya batu. Siko ngani ngana ebisa yo, ezaka ka kombo ya mutu. Te, na changu kaka na sengliye.
ezakaka kombo ya mutu ya Karine. Kombo ezakaka moko, muso ezate. Ba oye tikali meme batwa Karine. Ezaka ba matabisi. Me kombo ezakaka moko. Ah, siko muteme kitinga. Bon, mura, naloba nipo na yo. Eloko olobe zate. Nga pe anake ne kukisa 10 minutes emission, etanke eloko zate. Non, na kukisa te, na suki na 6 minutes. Eza mokuse ya, esa eloko te, eko kinze mubimba, single. Ndengwa na te, eleki memi single na minutes. Alor, bina mura. Mura nanga yo. Mura de la presse nanga yo. Mura. Soki abeleli yo, yete. Yeba oko kikolo bate, ozangi matien. Soki obimi, oyete. Yeba ozangi. Basije ya koloba. Bande koba bolingo. Likamu ya kitoko. Likamu nini? Le 1er février. Ti le 6 février. Toza na forum. Botu nangate sogi nini. Ya kitoko. Yomu tolobaka. Kemboka. Seker nyoso. Baokipango na bapaya. Kotoyo. Basimo, kote yu, bengi, kote kuna, ba Pakistani. Alo, yaka na forum, le 1er février, ti le 6 février 2022. Kuna, woyana na kompetans na yo, okoya poloba. O makambu na yo, iko koma. Paya nani? Fachi beton. Tala yo, ozoloba, papa robot, olie, yango longoli maske. Me yo pe yaka, na kompetansi na yo, yaka koloba, na forum. Le premier ti le 6, yo pokolia. En plus, bande kono, tango, togozwa, ba sekter wana, makote ka susu lupango te, me soko yete, bapaya. Baza toujours na secteur wana. Bande kono. Makene boka ngunda. Wapi. Na kanku. Popote kangami. La décentralisation. Nous avons passé en revue la cartographie du pays. Il y a plusieurs opportunités d'investissement dans notre pays. Dans tous les coins du pays. Dans nos entités territoriales décentralisées. Et à Genève, nous présenterons cela aux investisseurs éventuels de la diaspora du Congo et des amis du Congo qui seront nombreux à ces grands rendez-vous. Et ces assises seront tenues en quelle période exactement? C'est du 1er au 6 février 2022. En tout cas, compétence na yo ezali nécessaire pour nakotonga mboka. Fati beton bango kuna ma posa bitabe o tamboli na bango o selumuki o kweyi o bukani mokwali soko. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba tv. Bonjour, bonsoir balandi nyonso ya Elengyakumba Congolaise TV. Belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné, ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a la paix, ça rend vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, la famille de l'Elengi ya Komba Congolais TV, vraiment. Ya boss na biso JP Kiyama, nzambe na ngai. Ba boss bazali.
JP Kiama, les boss des boss. Je vous d'abord bonjour, je suis Mbote Bele, je suis boss JP Kiama, on a un peu saoté. Donc, on a un peu de temps, je suis mon boss JP Kiama, boss des boss. Bonjour, fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, Balandi Nyonso, ya Elengiakomba. Congolaise TV. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout au Zulanda, Elengi à Combat TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, Elengi à Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipe Kiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. Je vous dis d'abord bonjour, je suis Mbote Bele, je suis mon boss JP Kiama, on a un gros ami saoté. Donc, on a un gros ami saoté, je suis mon boss JP Kiama, boss des boss. Mbote Bele, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout au Zulanda, Elengi à Combat TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, Elengi à Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss, Babi JP Kiama. Bonjour, je suis un boss. Je vous dis d'abord bonjour, je suis Mbote Bele, je suis boss JP Kiama, on a un gros ami saoté. Donc, on a un gros ami saoté, je suis mon boss JP Kiama, boss des boss.